Voilà, bonjour Mandeko Balandi, comme nous avons mon amboka Palata Coco Palata, on a été toujours sur la Macambo Italie, arrestation à Bokeh premier, réaction à et aussi Maloba ya Koboya pour reconnaître le génocide dans le Cambo Nabiso, il y a Paul Kagame et la réponse il y a Fachi, président de la République, Nengue Amérique pour réagir. Alors peut-être que vous avez mouké na Italie du Cambo. Il y a élection en 2023. Qu'est-ce qui est prioritaire pour la élection pour le Tchad qui est à l'Est? Mbotemo, Koko Palata. Mbotemi, Mbutamotier. Mbango, Balamon, la récession à Bokeh premier. Sangoana, tant qu'on va faire le Matondo mingi, Mbutabukechu premier. Tumi ebisi la kai déjà makambo kala. Na bandi, eza une émission moko tout salaka. Tu tindelaka bango maloba ko ebisa bango. Eza yengete ya kofingaka bakonzi ya mboka. Yoza libanda ya mboka epa ya mundele o azonyokola mboka no pona yebisaka ye nabi Bokechu yebake kote ozawana kote bazonyokola mboka na yo ko ozolia no shawarma ozolia no ba frites ya mundele umesani kofinga falote ya jeunesse oki na kata mboka no jeunesse eza koka bwana isengaki ya te ya jeunesse mais ye afinga mukonza mboka mabi afinga bawo mabe siko azote ya nini na mboka na talisaka na lobi période tozeza période ya mupepe. Esa période oyo biso fallait tozala likanisi moko pamba te bango moko balobi toute autorité vient de Dieu. Ce qui toute autorité vient de Dieu. Papa na bino, to maman na bino alambi pondu. Yozo finga maman na bino po alambi pondu. Kumisi maman ba voisin po alambi soso. Maman na ko sepela po kumisi. Est-ce que na sanya ko telo ndenge moko ko tela bana na ye? Na bandité. Yozo mon, ya finga kande ba kondina ya mboko. Yozo finga maman na bango po alambi pondu. Est-ce que kotanza ka pa mundele? Ndelango a serviraka indenge moko ndenge serviraka bana na ye kuna na bandité batie kaka wana pona ko influencer afinga mboka na ye tala siko lelo to suki wapi pona miyebiselaka na lobi mupepe na makambo Koko Palata lokola yebisi yo soko monyango maseki a italio pamba te toza na période o fumukimbango alobaka ete neleko oyo moindo nyonso oya kotelemela makila ya bandekone kokabola mboka mai nyonso wana oya bosoto bango bazosala na ngongo eza mbeba po milimo ya bakoko na biso eza ya kolamuka o bakata maboko batumba siko yoza kota bato basalaka bakoko no mabe pe yozo tombola bango ozoniye mboka na yo de yango lelo tosuki boye pamba te balobaki bongele meso mwene. Kagame Paul, réaction à Maloba Lobaki, pour un robot à Nyonso, au Italie, génocide na RD Congo. On a invité Yozo Bani et réplique à Fachi Béton, au Nyonso, Kagame Lobaki. Les deux interventions, analyse les Indiens. Matondo mingi, analyse Nabiso Ezali, Naibisaki Kagame, andima te, ngai Koko Palata na yebi kezaye à travers l'Occidentaux et l'Américain. Ye lokola moni makila ba congolais za mai o yake na kotoka po melaka ayeba ke François no déjà kataka makambo kala alobaka l'Afrique à la forme des revolvers dont la gâchette est placée ici au Congo donc Congo ne ko bikisa Afrique donc na ye Kagame ayeba amemi malédiction ya makasi na Rwanda amemi malédiction na libota na ye ya Kagame ye moko pa amemi malédiction na peuple rwandais pamba te bango nyonso bazozela ke biso to bikisa bango tokobikisa bango na nini ya yebite ke na 1959 na mboka oyo batu bapikola mabenda train na maboko toza na pouvoir ancestral toyebisi bango nzoi mai moto mupepe tozobeta nanu maître na bino mundele après tokoyela bino makambo eza milimo ya bakoko na biso eza ya kolamuka biso toza na minduki te toza na babombi te mbuta Kagame yeba koza africain lokola bino ba dirigeants africains bolingi soit fait des pouvoirs, ce qui soit fait du pouvoir, pour que makila bandeko na bino pour que avantage na occidentaux. Parce que occidentaux bino bozo kanaba américain, omoni tous les délégations à milimo ya bakoko et la mukaki déjà le 6 avril au bokaki sango ya centenaire à Fumukimbango. Mundela kozala frapper tina suka, siko bino. Pour mettre zo betama. Et bon bino belève. Boko beta manzela moko na bango pamba te bandeni na comprendre ata en fait non comprendre na mbi Benjamin Kawanga azo bisanga ka makambongo eza spirituel tozo ba oza physique parce que bino boko beta ndenge nini oza na moi ba armée na bino boko sala ba
Vous formez Rangex, vous savez, je comprends rien. Il y a un ébissio. Armée Penezali, il y a milimo, oh, bango baboma. Armée milimo. Il y a milimo, bateau, bango baboma, balamuki. Ceux qui baboma qui disent, bah, 100. Ceux qui baboma qui 100, bah, et ça multiplication des esprits, dans un bissot, et ça m'a séquité. Makambo, tous les bisabino, fumugimang à l'obaka, à côté les manangouya, nyonso, pour le badinin. Je viendrai liquider l'humiliation que depuis les temps les plus reculés qu'on n'a jamais cessé à infliger aux Noirs. Car de toutes les races du monde, nul n'a jamais été autant maltraité et humilié que la race noire et le peuple du Congo. Fumukima wakoya kolongola humiliation. Ndakoya katikati na bilenge bakotelema pona kobatela mboka pona kozongisa makanisi na bango na sima na koyeba nini bakoki kosala po babatela mboka. Siko na baye nyonso tu bakotelemela Congo neleko oyo. Ebisoko na bango ezani. Lobanga na ipte. Yango na ebisi yo muta Kagame. Yeba ke omemi malédiction na Rwanda. Nande nini? Bon ba oza richesse. Nini abino. Bino bozo no kamana nzala. Matondo mingi. Bazo kotonga kuna. Mwana oyo atuna kaliaka na mekila. Eza problème te. Ba komi les pays les plus riches te baza kaka babola pamba te bazozela kaka Congo ne bikisa bango. Bazande ba ayami yebi te o azali yango na mezo so pambandi makila bande kone ba africain pour pesa avantage pas occidentaux. Yango biso photo beta nanu occidentaux. To ko beta bino na mai moto mupepe. Kake mai na ndenge ba mai kokotela bango. Ça veut dire ba mai kokota monika ba mai na bango wana. Ba inondation po ba mai wana bazali koboka bakoko na biso tango ba okebumu. Talaka yo mona mbalo mona ba violende kuna yo na misu na yo. Tango lingo revendiquer ba boki na mai. Mai wana sikoyo. Mai wa kote bango ba boka ka batuana. Batuana milimo na bango za kolamuka. Pamba te na Bible na bango moko. Kain aboma Abel. Ya watu ni Kain na yo kima kilande konezo sani. Ezo ganga. Donc makila ya peuple congolais ezo ganga déjà. Wana mai na moto zandeni. Na moto batumba ba yaki pamvita. Batumba bandako. Batumba bana. Milimo wana nyonso eza kolamuka. Na mupepe. Tango moto ngo ekeneneni. Matondo mingi. E bongo siko tango nyozo tuna moto ngo ekeneneni. L'ère d'âme de Fatima na 2019 na France ezikaka dans les villes ba moni jeune fille ayi kotumbangu. Biso bato tsaka moto. Forêt Amazonie. Oh bango bakumisaka eza premier na mupepe. Na 2019 ezika katikati Congo komi premier na mupepe na oxygène. Toyebi nyonso na mupepe bokofuta ngo. Toye lisusu Los Angeles na 2019 eziki kaka ndenge commando Sarah Connor alakisaka bango ke Los Angeles 2019-2021 bayebi code 2021 keza code afumukima mpo bakozala frapper makasi balakaka bino l'homme noir ya mupepe bakozwa ba vague ya mipe kota mupepe kutu po na yebisaki déjà Vatican bobongama Italie bongama po mpepo bokomona nde mabele na bino nde kabwani ti na Vatican. Obongo batu nini? Mais les gens disent bango mo balobi eza loya karma les flèches d'aller t'accompagner flèches de retour. Et ko buka bandaku na bango wana ti na Vatican. So ba congolais pe kuna ba rose la. Matondo mingi. Ba congolais ba kuna. Yango wana na bisi bandeko na nga ba africain ba congolais bozo ngamboka. Boya. Soki bino bomoni makambo eza maseki koko palata ye. Bokota na YouTube na 2019. Bobeta Feza TV RDC bokomona koko palata na avertisaka mundele kana ye ko beta bino. Comme 2020 le 8 mars na utaka voyage bandunu na koti ya 2020 après 3 jours 2 jours ba frontière ekanga pour la kaka bino bokobetama na elaka bino mangengenge na elaka bino mukila ngombe pe na lakisaka bino wana ba sud africain ba oboma biso na ebisi bango eza bango te eza mundele nde sima na bango yango to kobeta nanu mundele après to eli bango bato bazo négliger biso bandeko na bango ba africain mupepe koyola bino fumukimanga lobaki na ngonga o tango Congo ko bana ko se libérer pepe ozala moindo ozala mosaka ozala motane ozala lolenge nini ozala mukongo bomi muyaka ozala muselo bomi donc mupepe wana koyola yo po makila wana eza kolamuka milimo bakoko na biso telemi pona ko pesa Congo qui poinza Congo bikisa Afrique bino ba dirigeants africains peuples africains bino bato bozo négliger peuple congolais na bamboka na bino boye bayango biso bato to kobikisa bino bilenge ya Congo batelemi na makanisi o fumukimango alakaki akoya katikati na biso poto koka kotelema tobikisa mboka oyo nde na koyema hymne national la lingala to penze bwa lokumu pamba te
biso bana ya Congo tokoka koyeba tina na biso mpona nini tobotamaki ba Congolais po Congo ezali ndoyi ya Nzambe bakoko babelelaki a Congo mongali mboka nini na monde eza ndoyi ya Nzambe kaka Congo. Pape Jean-Paul II tango ayaka libala Mobutu na Bobila na 1980 abeze mabele na biso mupepe ya ekimisa ye ekoti ndamimaka alongwe awa na Kinshasa ke na Katanga ndakende ko célébrer des cardinaux Mbuta Malula na Echao ye mutakomisaka bango ba cardinal na Katanga tango alongwe na Katanga ke na bangi atiki lettre alobi nini alobi je viens de découvrir là où Dieu existe si réellement Dieu existe Dieu est noir Dieu existe au centre de l'Afrique au Zaïre akeko alongwe na bangi atiki akeko ebisa bandeko ne suna Italie bengisi bango réunion ba mindela ebisi bango vérité siko ba mine na biso wana o ba kozwa na ebite ba mine wana mwana bana mboka bazo bénéficier na mine wana te mingi ka ba payande mukozali na ba mettre cube ya ba excusez-moi ba mettre carré ya ba mine belé na ebite oso bani eza système on la telaka biso tanga kaboli biso na conférence de Berlin Allemagne en 1885 ndé après 3 ans baké ko ça la charte de l'impérialisme na Washington. Est-ce qu'il faut quoi, il faut réviser c'est là c'est là que son monde na article ba komaka na kati soki nini après le 25 août 1888 na Washington bakaboli biso na Allemagne baketa mibeko kutamisa biso na Amérique article moko ezaka na kati kuna obi makambaloba balobi là où dépassent nos intérêts on ne parle pas de génocide ni de massacre même si le nombre de victimes sont très importants. Ça veut dire donc boni bango ndenge bazaboui bakoki esika bombengo esika bango bazoka avantage na bango bakoki kolobi ata bokufi na bino 3 millions bango balobaka 3 pamba po matondo mini po yango nde ezali esika d'intérêt na bango ezali yango bomonaka na Congo Congo nazokufa mpona bombengo ne mais bamine wana place ezali kasi bamine wana place ezali ozomona ngo te ke eza nanu chose plus grave Congolais batangisi mine wana kaka na papier coltan na papier manganèse na papier uranium mais chose plus grave un Italien aye kokufa na terre minérale ya peuple congolais biso moko peuple congolais bato na misu tomona te parce que yo oyebisanga nini donc eza système oyo occidentaux bakambelaka badirigeants africains eza vérité bango nyonso tu bazosala mpona baoccidentaux mpona peuple te peuple akosouffrir de nini. La solution c'est laquelle pour Kabona? Solution ezali ete batu na batu bakoka kozonga na esika basalaki nini babungelaki mboka oyo fozonga na pouvoir ancestral mokonzi ya mboka foyeba yango boye pouvoir na ye ezali pouvoir ya 4e langue nationale bokonzi ya mboka elandi 4 langue nationale toza na Kikongo, Lingala, Kiswahili, Chiluba bokonzi ebandi mpa bakongo Mbuta Kasavubu toye deuxième pouvoir ya Bangala Mbuta Mobutu toye troisième langue nationale Mzee Kabila wa Swahili nde babomie nde Kabila mwana sali intérim apesi 4e langue nationale Mbuta Chilombo azosalela Vilimukulu grand esprit nde esengi sikoyo esengaki asala nini azonga na kinkulu na ye ayeba bakoko na ye babelelaki bonzambe nini po etamwisa mabele na kimia Mobutu ntango akendeki pa Mbuta Chechum pa Mao Chechum ayebisaki ye nini yo fozonga na mboka na yo kende kobelela bonzambe ya bakoko na yo bapesa obwanya otamwisa Zaïre Mobutu alobi te nga na babushi na François Mitterrand tosambelaka esika adi bakosaka yo François Mitterrand fosambela nzambe ya bakoko ne na France bapesa ebwanya atamwisa France ndenge moko mpe Bush akosambela nzambe bakoko ne na Amérique bapesa ebwanya atamwisa Amérique yo mpe fozonga okende kosambela nzambe ya bakoko na yo na Zaïre bapesa yo ebwanya otamwisa Zaïre nde Mobutu ayaki alobi retour à l'authenticité nde esengaki tobatela retour à l'authenticité mais nde balukaki babalisa libala ya Mobutu na Bobila pamba te bakoka koétouffer retour à l'authenticité atelemisaki ozomona nde basali nini baye sili kosala combat du siècle ya Alina Foreman kaka mpona nini baétouffe kaka vérité wana oyo ezalaki na kati ya mboka donc Mbuta Chilombo esengi azonga na pouvoir ancestral po abatela mboka abatela bilenge po ye nde azali akuti centenaire ya Fumukimbangu esengi ayeba prophétie ya Fumukimbangu mpe losambo nini Fumukimbangu asalaki na nsima ya prophétie bilenge ya Congo baza eliki Afrique ya lobi
soki bino bozomona makambo eza maseki Coco Palata ye ba oyo baza na posa kolanda mate ya Coco Palata bakobeta kaka Coco Palata na YouTube bandeko nanga boza na Amérique boza na Asie boza na Océanie na Europe tozonga Afrique momona ngoma sécurité grand danger zo la mundele pour Fumukimbangu le 6 avril la telemaki déjà na milimo nyonso yo mundela boma bakabola biso na bino bakoko na biso batekaki marché triangulaire marché Zanzibar tipo bateka biso lokola bakoni na wenza selembao pe bamemi bandeko na biso kuna bayebisi bango biso batuto tikalawa biso batuto tekaka bango ese biso tondimei koteka bandeko na biso ya solo na culture africaine tozalaki na dialungila tolia tokokela oyo akezamba bomini ya makoya na mboka atokendaki mosala tokolia mais bayeli biso politique ya diviser pour mieux régner conquérir pour faire d'elle les plus puissants du monde mais boyebake ntango ekoki ya peuple congolais ebikisa peuples africains badirigeants africains bokosa biso te ke bino bokutanaka na unions africains union africaine soki eza union africain jamais Rwanda akosakana na Congo jamais Burundi akosakana na Congo jamais bapays oyo eza pembeni ya RD Congo ekosakana na biso boyebake conférence de Berlin bakabolaki biso ezalaki mpo na avantage ya baoccidentaux ezalaki mpo na baavantage na biso te ke ngai na Brazzavillois tokabwana union africaine olobini union africaine eza union africaine te eza union oyo baoccidentaux badirigeaka bango mpo banyokolaka kaka biso union africaine fe panzana po ntango babenga ngo na minoko na biso lisanga ya bosolo ya afrika nde esengi sikoyo bato wana nyonso fo baya kozwa programme na Congo mpo batambusa pa Afrique. Alors merci beaucoup. Élection 2023 mosusu bazowela wela élection 2023 yozolobani ntango bazoloba nano élection eza mpona baavantage ya nani mpo oyo ya liboso kutu tovote awa ezalaki mpona baintérêt na biso te sikoyo oyo bino bokoloba tovote eza lokola nososona te ntango congolais azoloba élection 2023 baoyo kutu tovota liboso ata na baquartier eza ya bamai eza te bayaka te congolais azomela mai ya forage na kati baza iso badepute te ba3 ba4 mpo bango babengi bango baparlementaire donc parlementaire eza deux verbes piégés parler mentir est-ce que bakendaka kolobela peuple te voilà à suivre avec Coco Palata baza bato kokosa votre chaîne YouTube Doudou Montiri TV. Bon, merci, merci. À la prochaine. Matondo mingi baebanso bazana posa kobenga Coco Palata bozali banda. Bobenga to solo la makambo yango. Mina na konazo solo te bande kolanga baindo babenga biso na ebengelo to na numéro tozana ngo tozopesa eza 085 05 85 090 085 05 85 090 nde mbote mingi na nesongi nzila fumukusu kia munzala mpanda na ngola elongo na baindo banso na bazo soutenir sango oyo to initiative oyo Edo Palata de la Courenta wazali moko wa telemi pe pona kolamusa lisusu bilenge pona kotombola elongo na bangunza Koko Masamba babieka banso pe bino lokola mutamotiri na ndenge bozola musa lisusu Génie Congo pe opération tozo sala mboka bisika na bisika côté ya tokoti déjà côté ya tiangu to silisi ville ba beach tozo tambola bisika na bisika opération zokoba na nzela Fumukimbangu. À la prochaine. Chers abonnés, abonnez-vous massivement sur notre chaîne. Ciao.